Asengi na ye eloko te. Tosala organisation na biso après komona boye sa kozela ya pema logique yango wana sukala ekoma moko. Sikoyo bosala nde bino bolingi. Te, sala yo. Merci, apema, après bokoya, logique. Te, mais plat de coupe bazwa na bango wana ya normal, aza star. Te, abe. Te. Sikoyo logique eza nini? Zwa kasi. Bazwi, batuni question te. Pema nanu. Alinga kulinga. Problème te, bozozwa déjà. Nabia. Bozwa nga te. Kamera eza. Ngai te, nga na osala masina, bozwa nde ikona. Bozela nanu mare, bozela nanu, okosala interview, bozela nanu. Biso na section elongi alaki okoboya role te. Tozalaki biso nyonso bapolyvalent. Talaka nga nayaki yanke, nasalaka mai bao balandaki nga, basoki na nzela te, okokoka te, eza pasi. Osala style mobimba oyo bato ebele bakomi nango. Marque déposé. Bamisusu bamoni moyen bazwa lokola nga te, bakomi bapeli. Ozo comprendre na bango oyo eza pasi. Tika tosalaka biso te, eza yango wana yaka ya mbali. Yambalo ya Fredi, en tout cas merci beaucoup pour la simplicité na Nzambe apambola. Nzambe nde apambola. Merci. O kulutu na nga, vie na nga ma ya barumu, donc kulutu na nga ya Fredi, problème ya te. Alors toujours continuer, hein, toujours continuer, toujours en direct na Mbanza, l'homme de Bruno, deux fois te. C'est juste pour dire que ba artiste bakomi awa ebele ebele ebele, toujours continuer à kozwa bango. Donc merveille, tokosala, tokocontinue ndenge koro ekosala mort kozwa. Tocontinue kozwa. C'est juste pour dire que ambiance eza, baartiste baza ya ndenge na ndenge. Donc merveille azopusana mpo azwa. La police vraiment que eza bamakambo wana, je pense que tout le monde a fait ça et ça fait mal et après tout est vanité. Merci beaucoup, Dieu Star, président Balaté. Merci, merci Nakanyo. Merci beaucoup. Merci. Donc c'est juste pour dire que ambiance eza kokenya awa, tozocontinue na ndenge ya kosalana te. Alors tozopusana, tozwa toujours batémoignage oyo ya bandeko na biso baza nango. Président Jani Fai lelo atiki biso. Yebisa biso sango nano ya président Jani Fai, yo okotelaki yo wa président Chek. Bon, nga mpena sango ya ndeko na ngai ezwaki nga mpena nazalaki na chambre, parce que santé na ngai ezalaki bien te. Nazo kobalancer kaka tiombo, natala baappel ekoti mbala moko mike elinga me yo motu mwa daye nanga daye nini nani Jani bambando bwaka Jani akufi ndenge nini mbala moko. Bon, tension mpe etongisaka nga, esalaki nga mabe, palpitation econtinue, naokaki mpena bien te, naokaki mabe vraiment. Sango wana esalaki nga bien te, esengaki vraiment baintervention mosusu mpona meka kozwa mwa kimia. Donc nazalaki mpena kimia te. Président Chic, tolingi toyeba nano, bino boza bato baningo mosala okala, bozalaki mpe na bitumba à l'époque, Mangwau na Ngadiadi ya bango kuna na Chic Choc. Bino kuna bozalaki na nouvelle ya président Mangwau Loyenge, otourna mpe trop na président Jani Fai même scène. Non, mais non, nga na Jani totourne trop, hein. Totourne trop na Jani parce que omoni biso na Jani, ntango to biso toyaki okuta Jani te. Biso ntango toyei nouvelle Loyenge, toyaki na Badelondre, Baesobe, Babiju la Reine, hein, Bagabriel. Biso nde toyaki kosala poids na vie na biso Mangwau. Ntango tokoti, en tout cas mpena toyaki bina na moto bina makasi, tokutaki bajani bazalaki. Bon, guerre ya vieux Mangwau na vieux na biso vieux Laina, vieux na biso Giclo, ezalaki mpena guerre. Biso okotaki yango te, tozalaki mpena ata tozoleka vieux Giclo wana mpo tokota, toleki, tokoti. Bino baacteur banda okota yango te, osola na bino. Tokopesa vieux mbote. Biso tuna bajani tozalaki bien, même ata bajokista. Donc biso tozalaki na biso na promo te, parce que tozalaki mpena famille wana. Yango mpena tokolaki nango, tobandi théâtre yango, tozosala yango nano maboki yango nano bongo bongo kaka ya TV. Ere wana mpe tozalaki na batv, télévision ezalaki ebele te, tozalaki mpe na télévision ebele te. Biso tokutana na antenne A, ozomona ezalaki mpena guerre. Ntango toye koévolue. Toyo comprendre ke makambo yango mpe ezalaka nango na jeu. Eyaki okóma na jeu ndenge nini? Omona mpena ke wi, tobanda koteka pena ko osentir pena ke à l'époque na poto tobandaki kosalela mingi bacassette oyo minene wana. Donc biso tokɔti mpena na tobandi mpena art mpena na moment wana. Toteki cassette nde tokoévoluer na baévolution ya ekóma na baCD quoi. Na ndenge évolution tokomi lelo, tokomi obeta, tokomi na niveau internet oyo. Bino lelo nde botondi boye, kwanga ezokota na internet. Na biso mpena towuti nango mpena na bagrosse bière, bapierre baboko akaya wana. Donc tokembi mpena nango boulot, mpena towuti nango bien. Esalinga mpasi ya komona ndeko na ngai ndenge towuti mosika na mosala oyo. Fallait tocontinuer kovivre, tomonana, elingi esala biso malamu. Liwa ne dérange biso, nga mpenza na dérange. Liwa na ye, yo oyokaki akufi na nini? Version ya liwa na ye, oyoki nini par rapport à liwa ya ndeko no Jani Fai? Bon, en tout cas nga mpenza koyoka mpena ko Jani akufi na boye na boye, soki kaka esoki nga ntango bayebisinga kaka Jani akufi, akufi ndenge nini? Bon, lokola naza mutu, toza na bana, bato nyonso bakomaki curieux. Namonaki mpena importance ya nayeba mpena nanu liwa moto akufeli te. Ozomona, après nde tokomoyoka barumeur oyo bino boyoki kaka. Mais tolandi, eza barumeur oyo toyoki te. Baimage ezali, eza bamaxi bondo oyo baleki na bino mpe basali mosala mpe nsima na bino ba 2 minutes, baza mpe na kini baoya kala te awa. Balobi ke mwasi na ye Labrine moto abomi ye. Ya Jani azalaki na mwasi wana, basali 16 ans. 16 ans apesaka ye mokanda te na poto. Parete ya Jani asouffrir, aboyi mpe mwasi na ye amona corps neti ebembe ye Kinshasa. Nayebi olandaki yango. Kanta yo okoloba nini sur makambo wana nyonso? Tuka bandeko na ngai, nga mpenza ndenge naza boye, esali nga mpasi, esali nga mpasi makasi. Ntango nayoki ke Fai akufi, Mobutu ntango akei, nalandi bainterview, baintervention nyonso, interview ya bato nde bazoloba: "Mwasi, mwasi, mwasi." Omoni, biso toza baartiste. Jani, c'est mon frère. Jani asalaki bataille oyo. Ntango Jani ava voyage, akende poto, tozosolola, ozobisanga bi boshe fo tolite mpona bafamille na biso. Oti bana, toza na bamare, bafamille yango eza na biloko te. Biso moko toza balikonzi, fo tobunda po tozwa. Jani akendaki mpona avenir. Koyoka mpasi, Jani akufi na barumeur oyo bino bozoyoka wana. Biso mpe nakoki kosalela yango commentaire makasi te, parce que nazalaki présent te sur place te. Toyoki yango kaka nde bino boyoki. Mpasi oyo biso tozoyoka yango mpe bino mpe bozoyoka, vraiment eza pena choquant. Mais Chic Norris, baiko ezobimaki na organisation oyo matanga esalamaki, eza na niveau ya poto. Babi kaka bino baacteur mosusu, mbongo ebimi ebele oyo bapesi na famille ya Jani avant corps eya awa. Babi bato mosusu balie mbongo wana déjà bien avant. Bazociter nkombo ya Siatula na bato mosusu. Est ce que oyoki mpe beko wana? Ndeko na ngai, omoni ngai nde naza boye, nabetaka lisolo ya motu te. Nabetaka lisolo ya motu te mpo nga mona milingaka nao makasi. Moi, je suis chic na niveau banda depuis banenga na bandi art ti lelo. Soki nazalaki moto oyo ya kolandaka kobeta masolo ya bato e mosusu, mbe naza te. Mais so omoni tozwa bamaîtrise ya art, tozocontinuer kovivre lelo, toza kaka na kolanda te. O motu boye, o mbongo moko ebimaki, bato boye, lokola namonaki te, nabeta yango histoire ndeni nabeta te. Mais sikoyo bolingo na monde ya bino ya théâtre, parce que beko ezobimaki moto abomisi Jani eza kaka moninga na bino ya théâtre. Est ce que eza possible ke moto ya théâtre abala mpe moto ya théâtre, to moto maboke abala moto maboke, bavanda mpe kimia? Mais pourquoi pas? Bato ya théâtre babalana te po ani? Kutu ndenge toza boye, soki mpena libala bien ekoki kosalama. Biso, est ce que oyebi ke bamibali ebele babebisi biso art? Na ndeni? Na ndenge nini? Abali actrice, hein? Mobali moko boye aye kobala ya libanda, aye kobala actrice, ake na ye, lobi apekisi ye théâtre. Na mboma oyo osali casting na yo, esengeli kaka fille wana ya mobali wana boyi mwasi na osala théâtre te. Obika bomi biso. Donc père alongoli bino mwa alongoli biso artiste moko boye na vie oyo tobandaki kokonte na ye. Eza deja mabe. Yango wana omoni baartiste bakobalana. Barumeur ebima entre vous, bolinganaka quelque soit nini, surtout so bozwi ka rôle ya kimwasi na mobali, esuka na réalité. Non, omoni, tala ko, omoni un artiste, ntango bapesi yo rôle na yo, il faut okota na kati ya rôle, obimisa yango neti ya solo. Basi wana bazalaka basi ya bato, basi na biso te. Naokomisa mwasi nanga nde, donc nga nde nazangi mwasi. En tout cas, merci beaucoup, Chic Norris. Merci. Mais oza sikoyo na groupe ne, oza kaka na epai ya nani to okóma na groupe na moko? Biso, nga naza na Phénomène Esobelis Boy Fondation, naza toujours wana. Toujours epai Esobe, toujours fidèle. Ezali biso très fidèle, tokombouge te. Merci beaucoup. Sani nanga nalelaka. Merci, Chic Norris, kitoko.